Batikela bino makelele. Ça va bien. Mokolo mosusu soko bato jumi makufa wana na libanda eh? Alors bolobi ete ah, botikela biso makelele. Botiaka mpe mabondeli makasi. Mokolo mosusu camion ekolungwa kuna alungwi frein aleki kaka esika bino bozali. Alors na ntango wana soko baye kotuna papa na kotumba bino moto, pamba te wana nde esi eleki. Bomoni bakolutu baye kotelema na kuna mpo ate bojunga lelo ezali mokolo mayenga tokosumbaka te. Omoni satana tobimi kaka ale ye mpe aye kovanda atie biloko na ye mpo ate bokweya kaka na lisumu. Ayayayayaya, mokolo mosusu solo bokolela mingi wana na bango bato baye koteka na bino bato kosumba le mokolo bokoyolokasa bino wana eh? Bokotala kaka mokolo mosusu bokomona yango kaka ntango bokojunga wana lopango na kolela na njutu na molimo ala etumba moto mutadesi wayedia emono mono bana bameilonga ngana kisila bona kopa moyen. Eh, kabaleni wako mutadesi wa satana ye kutia mutambo wana tata nkimo babimi libanda pamba te bakendaki na nani? Ah, ye wana atikela biso makelele. Papa alobi tojonga na lopango, atikela biso makelele, ye papa aliaka te. Alors likambo wana nde nasepela na yango. Ai bino tala babundisi surveille wana naye kotala mokolo mosusu kaka bokolela babibembe awa ezali foti na ngai te. Mbala na mbala tolongela kaka likambo moko mbe mokolo mayenga tokosumbaka te. Eh, soko mosala na biso soko bolingi nde tozala na mibeko toboloba kaka na ngai natiki. Ndio. Eh, bojela kaka. Yo papa aliaka te. Ba réponse ya ndenge wana nakoki kosepela na yango te. Bojela kaka. Oyo bamama nkengi soko boye kotia mboko yaka. Papa azali likoso ya mbongo, alors moyen ezali na ye te. Wana nakoki kosepela na yango te. Bato mosusu bakokimaka na bango te, balobi oyo ekoya eya kaka. Ah bon. Ozalaka na bandimi na yo, loba na bango. Motambolisi, ozalaka na bandimi na yo, loba na bango mpenza. Likambo wana, maloba wana ekosepelisa ngai te. Ale, lakisa bango. Mama ya dingu ezali ngumba te, me alani ba camarade. Oyo aza kopekisa mbula kobima, tanto oyo ya biso baza koyoka. Me bango wana nano bakoti na ndako te, bakoyoka te papa. Soki opesi biso mapiniso wana ekomona bantu nyonso makila ekotanga, tanto oyo akosomba makila ye te akosumba, me moto mosusu aza na likambo te. Makambo elobaka yo tuletaki na kaziste mokolo wana menga mapasa me awa tokomona wa biso nyonso na oyo abungisi mwana biso tokozala mawa kaka pamba te makila pa ezali pasi mpona bana. Bana omoni ngai mama nazali mokuse me nabuti mwana molai nayebi te soki baza kowuta wapi na maye na bango na makanisi papa eza mosika mingi. Toza kopekisa bana section par section, mouvement par mouvement, tovanda na kati ya kuna kati ya a lopango. Ngai soki nazwi bango nati bango na classe kuna tokosola makambo nyonso tu. Mais bana mosusu bayaka papa balandaka bandeko na bana baza lingomba te. Tanto akomemi biso makambo wana miso makambo akei na ye ntango makambo ekokwa ekwe na biso ya kimangisi. C'est pourquoi papa likambo wana antete akobondela tika yango lembisa biso bana bazala awa biso nyonso. Tosumbaka na mikolo ya yenga, toyokaka te. Mais limbisa biso papa, mpe tozalaka bantu. Beto kuntwala bimbana be fioti tuna base ya beto bamipesi muvuma longanga bana ba fioti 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 mi wakala pasteur wakala ndongo me kala muvuma kuna fioti banda kuna i mbo dio ntele mbazi mbazi vyaka ndoko kali wenda alo papa bana katuna tolingi te sika bakimbaka bazalaka ka rencontre makama ndenge ekwaka tanto ekwi mpona makama olu papa soki elari na yo mokolo ekwa ah pana kimbangu kuna babumi ah sika wazalaka mabe wana papa pardon lembisa biso bana na yo mukumba se mwana mwana vela mukumba se ye mwana ye mwana vela ato yambwira papa mpasi po menga mabuka fulukoko mukanuka ye papa mukumba se mwana mwana vela. Banimba dio na bamama na batata solo naza na mawa, naza na mawa mpe soni. Soko totali nde mokolo oyo batiaki Yesu na kuluzu, balukaki ngai. Likambo wana bokotiaka yango na motima te. Soko totiaka likambo wana na motima, nakanisi nde bokoyokalaka ngai. C'est-à-dire, ya solo bandimba dio, nalembisi bamama, nalembisi bana na biso. Nakanisi likambo moko. Natiki likambo wana mpo na likambo moko. Bana bolembisa ngai. Papa, na le 4 août, mokolo oyo mwana na ngai Christine abotamaka. Mokolo wana nakobusanaka yango te. Maloba na papa nakobusanaka yango te. Bozali koloba ye biso ozali jeune. Oui, kasi soko nalobaki na tongo likambo moko, mama na biso soko atali ngai kaka miso, meme soko nalingaki kotelama na vwandi bele miso na mama alobi na ngai likambo te. Kasi tozali kobelela totika, totika, kasi tozali kosumba kaka. Nakanisi likambo moko solo, nalembisi bino. Tika ete Tata Nzambe oyo azali na biso elongo, na Nkolo Yezu oyo azali na biso elongo, na Tata Elimo Santu oyo azali kopesaka biso banzembo ya mawa, tika te alembisa biso. Nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe ya Elimo Santu. Tata, osi oyoki kolela na biso, lembisa biso kaka na mabe oyo tosali. Ya solo esepelisi ngai yo te. Bino bopesi ngai mokumba mpo ate nakumisa bango esika elaka le 4 août 51. Mama na ngai na mbeto akokufa. Tata Nzambe, Nkolo Yezu Elimo Santu, lembisa biso. Lembisa kaka biso, lembisa bana na yo, teya bango yo moko, pamba te soko likambo esalami na pai na biso, sango etamboli na kati na mokili mobimba, ekosalamaka na bato mosusu. Sango ekotambolaka te, kasi esika na biso soko yango ekwei, sango etamboli, mokili moningani. Mpo na nini bakimbangisi basali boye? Bakimbangisi bazwi likama boye. Tata, lembisa bana. Okela ngai tata, oponi ngai mpo ate nakoka kozala motambolisi na bango. Responsabilité. Tata wa ngai wa likolo, tata na ngai oyo wa se, bokoka kolembisa bana na bino. Bolembisa biso. Nga moto nabimbisi likambo ya ndenge wana, pamba te epesi ngai mawa. Tolobaka, toteka te, tokosumba te, kasi ezali mobeko, ezali mobeko. Soko bino bolobi, biso bana nde tooki yango wana mpe toloba na bango mpo ate bazwa kobikisama. Tika te okokolembisa biso mpo ate biso bana na bino tokoka kosepela. Yo oyaki na biso elongo, tika ete na bobimi na biso na bojungi esika biso tolongwaki, jungisa moko moko na kati na ndako na ye ndenge yayaki na kimia. Okoka kozala na biso banda lelo tii na suka na molongo, na nkombo na bino misato, Tata, Mwana mpe Elimo Santu. Amen. Tata, tika yo e, yo.